Mbote na bino nyonso ba yebasi vraiment libaku ya kolanda émission o na chaîne moko totika noka na Farel TV chaîne o esala bino kitoko makasi na yebi so moni présence ya Rachel Sanga bébé de la presse na yebi to bozala vraiment kimia makasi na yebi na zanga moko te na zana invité na ngai bokoyo ko to ko développer vraiment masole belenga na awa. Bonsoir. Ya yo moko mama. Bonne santé. Na sala kana ministère ya santé te. Tena tuni santé ya nzoto boni. Na mirolo yo pena ndenga ya mabete na salisi ba examen te. Mais na yo kaki muto passe na ntongo donc na zo yeba te so rezanini. En tout cas la moni to bandi mabe vraiment pasteur mutu achi ko ki vraiment ko se présenter pour ça bande ko ebele ba ebio ebele pe ba ebio te. Ko se présenter pour ba ebio te ba ebayo. Ah toi ça redila bo abonye bo question. Jina janime mamu to ashimanda kata tente su chomba chakabyola ujubu abunyo chimbishe mbikila deblu wa vita ni sample kwa rajili bakashia bana rajili bakashia chom chojule hamleli amwe wa hamleli mwa bana enda tujolo ni kutumwanya enda shikisha siko ngasusa ni chacha njanja atika mama pasteur mutu ashi azoboma na mona akoti langila na ebite so pe na okoka langila to pe na sande mais to bunda na ka malem biso nyoso to koyeba langila na pasteur mutu ashi koko betela bande ko balandi parcours na yo. Je ne sais pas quel parcours tu veux dire. Donc parcours na yo na monde de théâtre. Oh yo yambi pasteur ano yambi comédien Rachel Nsanga boni mankama boyoko. Moi un pasteur vous m'appelez comédien. Bon, on a un pasteur qui parcours pastoral. Ah, toi, ça veut dire la boîte question. Et ça, la question, il faut que on a allez reposer pasteur Moutouach. Où est ça faire l'interview? Vous avez un chaîne de mourir. Vous changez te. Au long de me rater. Maman de yo. Soro me rokat maman de yo. Au long de la té. On est bon yo. Un question ça n'a pas le dos. Parcours na yo. Ah, un parcours en tout cas vraiment n'a ma bête. Ngai album ya fali na yeba rambo wana te donc maramba libre parcours na yeba ngote mais pasteur mutu ashito tu ndenga mabete obete so obanda ndenge nino banda moyembi na église banda ko beta mbunda toka lelo mbabo ça ngo zolo na wana ndeya parcours wana zolo wana ndeya sekana banda kasi ndeko banda no mwana kora na ndenge poko ngana yo ka lo ka libre parcours ya foignis ngana yibeka ka libre parcours ya foigné ayilo ngtsanya bobina kana dance uloko ya foigné ilo wana ya foigné basa ka dila bo abonye mama Rachel Nsanga mwa muto shimande kata sokolelo nazo evoluer na makambo nzambe na bandi menga na ekodim na bandi carrière na ngai église na ekodim ayembi na chorale na sali ba veiller ba jeûne prière na ekodim jusqu'à ce na moni rete na komeli menge na komeli yango moni lelo yo pe na za pasteur donc na bandi bon ne kodim pasteur mutu ashbande ko balandi bana posa bayeba est-ce que pasteur mutu ashabala ka na weli nini na kubala te na kubota te mo na ngana ni nyoyo mama ya kakaboy chilenga pasteur mutu ashabia balata botate bon nega na ninyo tileng siko to comprendre te bon no na nini net na nini oza crier o Rachel Nsanga o rataka te lungu yeba kaka nyonso kuboma bashidas pasteur mutu ashabwene koloba abino aboma bashida na pasteur mutu ash yo za pasteur na habite olala olamuka temba moko ma pasteur te to lingi to yeba pe bandeko bazolanda baliba ba père spirituel noazana ngani père spirituel soki na yeba remission ko zala bwene ngaka na yana ngate ko la tribunal question muso ça te kasi yo za pasteur to lisko te ba père spirituel na yo azanani papa no ya molimo mpapa molimo na nga nzambes mpapa musuni papa ya botanga pour l'implacer de kabe ya lo ngomba papa ya molimo nzambe yango wanas te pasteur na moni vraiment to homo kende na ndinga mabe na ebite père spirituel na yo bien sûr nzambe siko na église oyo wuta na lelo ndongo kombwe papa o bande ko lakisa makamba nzambe bande ko enseigner yo siko père spirituel na yo na loba o wana na sans wana lutumba simaro
Chacha. Ah, Rachel Ntanga. Le bras on a ni yanze. Chacha. Ah, pasteur, na moni vraiment émission na habité za royina makasi na beke du basket place azali na be azo seka na ndenga ko sanga te mardi matin la patronne na be seka zale sele sengo makasi pour pasteur vraiment ayena makambo vraiment zo buka biso pandi na plateau na ndenga ko sanga te mais pasteur mutu achito que lingo ke ko déposer candidature mais déjà bon basali clôture yo sa ndengeni justement radicalement effectivement Ration yo bantable bazo tunanga. Ote pasteur mutu ashi olingo comme président Messi Marambeleki. Moni mukishasa ba rosa kate. Boule propre. Je suis rongolais, rombata, je le resterai jusqu'à la fin de mes jours. Pourquoi bozo chayanga rage non, ba dossier ba clôturer ko postuler. Mbemba yaki. Asangola kate. Ma règle c'est candidature ya salinene ens'enrôler ndenge moko na ngape na rende ko tika candidature jour na rende ko voter nde jour yo nga muto shimande kata na ko postuler point barre est-ce que vraiment pasteur mamio zolo baniza sens oh eza na sens c'était bemba ya s'enrôler na jour ko tika candidature eza na sens c'était ngande comme na sens c'était. Est-ce que non pasteur osa vraiment ko se comparer on ambe est-ce que on ambe mabanda moko oh ngana za combatants osa combattant to ebité ya parti nini to comprendre pété pasteur Mutuashi asa combattant ya parti nini kambala moko be naza combattant toi ça la bo abonné parti na nga eza parti oyo ezo faciliter nga na propagande MLP oyo na mona ya bangolais wana batambola ka bilamba MLP parti wana nga na jembeli wana lokola bango moko batambola ka ngo nga na Roma wana o jembeli wana na sens nini pasteur ata yo moko vraiment mpona kosomba polote mpolo bato taka ja 500 francs ndenge bato bato somba bongo propagande na ngamba la moko pasteur alobi e parti na MLP ya kosomba ne polote quand de bosomba ba polo ba 500 francs na seke makamnyo so elega no kana pete vraiment pasteur yo to ngozolingo ke ko déposer candidature wana da ba sali clôture to limpe to e ba niveau d'étude na yo osuka na niveau nini abalongola nano caméra obodi kopotanga bozo bana miso bantu boyoko ezaka question na ndenge mabe te po tento eba niveau na yo lelo koko koma président caméra kombo na ye nani koma ne faya mfaya yango totumbanga yo totenda ya tumbaka nga ba question boy naza mokolosi tona nga ba question boy mitsu ya bantu bayebe nga pasteur était de fait oloka nini na niveau d'étude na yo à niveau d'étude na nga eza awa te eza bakoto oyo namvwanja awa nakangami nkatikati bakoto neti na ndenge ni pasteur Mutuashi oza diplômé oza gradué to ndenge nini sikoyo nalinga nayeba mpo lelo oyo opostele fo niveau d'étude mais oui faut pas niveau d'études na yo jamais ba ko pesa ka mwana ka ya 6e primaire bazana certificat ba pesa mba maka fardo munene wana akoka te faut ba ton niveau d'études na yo oza licencié oza docteur to ndenge nini faut ba ye bango jamais ko mara président boye oza dans un niveau 0 ça sans tata yo mon pasteur ça veut dire la bois bonne moi j'ai fait la boxologie je suis boxologue en part ça je suis kimologue je sais courir bien rabiso ba kimologue concernant ma niveau d'études yo même nga wana nazo chana se natangi mingi yaya soko pasteur Mutuashi yo uti koloba oza sope boxeur na invité lelo soko président banda bete sama kofi to sa biso nini que tu as banga na kopesa place ando beta no biso nteo soki na komi président na ko valoriser ba ngulumbasi na ko valoriser ngulumba ba kulumba manene ngulumba za muntu yo tokata batumbeli na machine ngulumba mais pas ça bakanga la bi kulumba za direction ya munene babe ba benga ngo kulumba siko ba kulumba oyo lobani ba kuluna ozana problème ya prononciation
ngulumba yo yibi ko prononcer te yo mokolo boy te kuluna kulumba te mais kuluna parce que tekana yo siko yo tongo koma président toyebi te bakulumba wana oyo ozolobosa na bango ni nakoboma bango mpo éducation nini okopesa bango bazali jaka te faut koboma bango charge en pamba na quartier na commune na pays bazonyokola bantu mabe. Est-ce que ça a sens président yo penzo okuti bakulumba wana okoko sala te mo elo mo papa kulumba na ba changer mais ça nzala ndem te sala bango na mpiaka ndezo sala bango soki lelo ata musala mo bezala ki na ebite balinga ba sala makambo wana te. Ok soki na comme président na kucha yo conseiller conseiller ngake no kuboma kulumba te total. Ce que tu n'as pasteur Moutouache, yo zana idée au comme président, tu habité. Ce qui le comme président, projet na yo ezanine. En première des choses, moi, Moutouache mandre ta tente ce chomba chakabiola. Le loyo na comme président et le roya liboso na royiba. Je vais voler. Oyiba pona nini yo za président oyepo bongisa olongola pasi zala bakuluna basila ngam na bongisa mboka ngo ngam ko na za muntu apasi na zi pouvoir na sala nini na bongisa no libum na nga ya après na ka ko songa binos ulinga ka voliter pourquoi ulinga ka voliter pourquoi je vais voler buchanga pona ko ma président na yeba soki na yebi na bonge na talibino na yiba kaka nga mokote na bantu to da bango na ko lakisa bango ndenge nya ko yiba. Mais pasteur Moutouache wana eza idée moko ya mabe vraiment nga kanisa ko loba ke lelo soki na komi président Rachel na robongisa mboka na robimisa misala bakulu na bakosila ba entreprise comme ebele minerva le kokita tala ka na Congo nde tozo souffrir vraiment frais scolaire. Rachel Ntanga. Oui. Toi tu parles d'entreprise. Moi-même j'ai l'entreprise. Quelle entreprise? L'église. Oh, il faut créer. On s'embrouille, on crée. Ce que pasteur Moutouache wana eza entreprise na yo au créer et soko tsela mbongo ba dimanche ba kilta semaine mais nga soko pona nga souci na ngeza ke lelo yo soko ko vraiment président oko sape ke okitis ba frais scolaire ata e motande ba na classe bazo kemba ba frais scolaire za likolo yo koko kita ba frais scolaire wana oko sandeni oko bimisa ko sa mo ba misala mo boye bimisa ta mo ide mo boye pona ba jeune batika ko simba machete batika ko sala vraiment mabe pasteur ata yo moko. En première des choses, ce que le nga mutu ashimandire na comme président et le ko liboso na officialiser again na officialiser again parce que zo son peuple mabe et sunga baona ndeni mais lo yo kuita moins cher again moins cher ndenge ni yango eza mabe on to moto ba mélange ya pasteur yango zo matsa bango lisusu ba mafuta po ba kesimba ma to les années ça bien. Te yango pesa mabenga pe na za pour ça que yo lelo so comme président au katabilo nyoso no ba gene ba soupe na toloka po ze matsa ba mafuta ba kesimba machete. So bozolenga makambo abongo boluka bemba boluka nganye nanye fachi boluka nganye ngatumbi boluka nganye kamere ngai na zana ide na nga pona Congo soki bolengi bo voter soki bo boy bino moko mais soko voter nga te na yibi bandako na koyela bino na bandako je connais des gens qui je compte soki bo trahir nga to ko felongo. En tout cas vraiment na moni émission les aussi qui ça ndinga mukiete pasteur Moutouache azo bomanga ndinga sikana mike bana poto place bozaleke pante zo buka na bina ndinga sala la te pante zo kata bina ndinga sala la te gi basket na be place ozali vraiment zo kufa na koseka na ndinga sala na te isen makuku na ebiete na ebite feli na ebi place ozana na ebite vraiment pante zo kata na ebite zo pe na combien de morceaux pour pasteur Moutouache azo bomanga ndinga ko sala ta que yele lo sa comme président donc again whisky o so peni na ebite po na yebo sala ndenga bolingi bo mela na bino bakulu na boye lisusu makasi na ebite po na bino boko lobani po na pasteur est-ce que place bino bozali boko benga pasteur te bokitse ba tension azana ba idée au pasteur azana ngo boko kitse boyo ba yebi sur ngana na tension yo so ki tension mettre mais vérifier tension nga te po na makambo yo zo lobela vraiment na mona seke yo za na kanda makasi pasteur nganda yenini ngana za muntu ya makambo akanda te ngana sambela kanzambe oyo
aza nzambe ya niveau nzambe oyo amaîtrisaka nganda ntango tobeta masolo ya nganda kokompakaka nga pasteur moto ashina bashose te oni boyoko bashose nango banani nakotanga kombo te ndenge fo tanga kombo te mpo beloko ni eloko fo kotanga na kombo nango sikoyo ozoboya otanga kombo pwani bashose banani bashose fula soki nafuli ye aloba mankre te amanke te yo fula kaka moto azomela diamba ntongo mbedi mpoko aye nakopapola yo mbatamo na mbanga kakwa nyambi to te vapapola ke nakopapola te eyindi apaster akoti na langila bi bakwa nyambi esala zuwa te epesa mpe pasi te bakwa nyambi nayebi te bakwa nyambi place bazali bazobukana na kosa bakwa nyambi kotu watoko kotu bidi bionso kotu bidi bionso kotu kakojimini pasteur abi kwetu kabujimini eloko wana bino mo boyebi lelimba ye moko aloba ngo kwetu kabujimini kwetu bidini bionso naoki su mpe pasteur alobi seke kuna eza ya koyinda makasi nayebi te gi basket place ozali ozokoka ta kutu te na ngola kuna nayebi te Clarisse Pande ezobukana na ndenge osangana te azokoka ta kutu te esala nango zuwa te mpo pasteur mutu ashepe na fimbu azobeta na ndenge mokie te pasteur mutu ashe tozotuna o question moko. Est-ce que la relation entre eux et pasteur Moussous Bosololaka bien ou Bosololaka bien? Radicalement, justement, effectivement, avant de répondre à cette question, je vais dire salut à World Capita. Na niveau ya France, on a tout à l'abisso. World Capita, Charlotte Mavinga, Deborah Nawej depuis Paris. Yayo yango check. Guy basket. Yaya. Nga mikolo yo nalembi soulier lokela nga pe basket ya gi basket talaka yo ya bantika yo relation on toni relation na ba pasteur moi muto chimande kata je ne suis pas rancunier je ne suis pas conflié je ne suis pas méchant muto chimande kata je suis rassembleur je suis combattant je le resterai jusqu'à la fin de mes jours mais sauf que j'ai des bonnes relations avec des bons pasteurs. Je vais dire des vrais pasteurs. Soro zara chose. Soro melaka jamba. Soro chaka papier pelir. Soro papola kabatu bamba. Toi et moi on collaborer te maman yo. Et je dis bien maman yo. Soro tale mission yo na faire yo ma be maman yo. Si tu oses encore faire tes trucs là nazo la pesa yo. Pour rejoindre moi chine droit temps pas ton danger wana c'est. Je suis en bon terme avec tous les pasteurs sauf des criminels. Des inciviques. En tout cas, vraiment, pasteur Moutoua Chalobie, vraiment, ayoka na ba pasteur o basala nzambe ndinga bosolo. Bongo te pasteur. Mais ba pasteur o basala ni ba milaka diamba. Zododo, agene, o balinga rappeler. Donc il y a ma vraiment simba. En plus, il y a moi le but que ce rozo talanga aujourd'hui déjà ya yo. Ponga na lo bate, outi na aujourd'hui déjà ya yo. Ozo ba ngani, mama na yo. Tena manga te kasi ndum tolo bien. Ozo mama na yo. Ozo mama na yo zo yo campus. Bana ya mambra, to yebisa ye, mama na yo. La vie est belle. Na yoka. Ngani. Love story na yoka. Kinamba international na yoka. Unibo yoko. Adrama pasteur Moutouache zo bomanga ndingo sangante pasteur Moutouache bandeko bazo landa balingi bayeba. Tant yo zo ke ko déposer candidature wana ozana mbongo. Mbongo basenga kyano zanango. Oh yo, remis à retourner ma ramba boye. Il va changer question. Changer. Te nazo tuna kaste po bandeko po baza posa ba est-ce que pasteur Moutouache azana mbongo bana poto yeyo botuna est-ce que azana mbongo wana basenga ki? Changer question. Fire. Donc la caméra. Uzo sopanga. Oyibo yoko. Oh. Te pasteur za ndenga mabete. Tozala na posa to yeba pe bandeko balanda biso libanda balingi bayeba bana poto. Brazangola partout dans le monde bana posa beba est-ce que pasteur Moutouache azana mbongo wana basenga ki na ebite na église na ya kotisa combien pour akangisa montant na basenga ko ka mukoloni kolela te ko pasteur pardon kolela te comprenez ma passion mon émotion te mikolo yo eza passion. Dans le compte final, et on a compris ma passion. Combattant,
eloko pene ezalaka nga moto ajemande keta na postile te abuka na daya kufasoni mona pasi naza na $100 te ya kolia kutu nazoloka abengani nga kutu na ndako nazoloka na salon ya Daniela uzomona musu nanga yango wana je vais postuler mpase leki yaya nakomata président makambo échanger ana uta mujimai mibe kufa na katanga jamin ekufa mioto munyoto zona kopa mioto soyo shide ezate na pasteur pe bonyoso komba pasteur on a le vérité nakomata président makambo échanger sana mbongo wana te mama ezate Pasteur Mutuashi alobi azale na mbongo wana basengi te auta na na mbujimai na ye kuna aya awa kope ezo simba te jekamili kuna ezo simba te diama ezo simba te moto batinoso bakoti kaka na kokumba moto ezo simba kaka te ki pasteur ape kutu ela yango nde makambo te azokoka te pema azokuta na bapasteur bazo peze azo peze te baleke ngande na matolo baleke ngana stratégie rotolé ngande soko telema na za kasayen biso ba kasayen to senga ka troté lolendo ga ebele bele mo ane lo ko zo bomanga yango wana mozo pasteur mo te je salo mabe ano le loko te mais lolendo kaka na kolo bande lo mnanga ta faya majunda mo ano le loko te mais mi kitisa ko na mi kitisa te lokola na moni gi basket boyende na ko mi kitisa gi basket ya na mi kitisi na chena se abukana daya ndondolo yengeta basket ba charge nde yango basket ba charge nde yango mutu ashalobi ya mikitisi azokoka te ayebike bakope esimba te moto kutu ezo simba nango ata kutu te église kutu ezo simba nango ata kutu te bapasteur wana balekene na matolo me baleke na makambo mosusu te mpo ye vraiment azali kolo mutu ali kolo so lingo tia libaya okoka te taka na Farel TV chaîne open ezo peze na ndenge osana te Farel ezo peze donc so boy Farel sa mokino apona ngami bwaka ta na fleuve libongo yango kende ko mibwaka 50 000 tonnes tala des réseaux pesés 50 000 tonnes oyo inte de mesure Newton Farel TV check babi Farel nde makambo Farel nde ba charge nyonso ya batene na mapeka Farel veut dire ba fardeau ane zo peze makasi na ndenge osana te taka pasteur Mutuashi lova pasteur Mutuashi zo bimisa na ndenge osana te siko pasteur Mutuashi lobi ete mbongo wana basengi yo kokoka te zo peze siko na ndako lelo osoko zaki na mwasi na bana na kati ya ndabo ngaba ndo vivre ndeni non moi je suis intelligent yango moni na bali na ngate na boti na ngate nazo vivre na mon perso yango wana lokola neti na yebire te naza na ngana ba moyen te nakobalela nini nakobotela nini naza mon perso nazwi te nga moko ntata te mama te ndekendeke yango nde makambo fa ya salanga pona zala tala kaka yo Farel TV chaîne moko kaka totika nango kaka na net oyo esalaka bato mpo bazataka faya mardi matin de la patronne nayebi de place aza azosepela vraiment makasi esalanga mwa bilo mobe nayebi te ezomaisanga mafuta ya mbila to ya wili yango nde likambo mpo Mutuashi alobi ye vraiment nayebi te elo nango barza place ana Mutuashi azosala makambo ya kosakana te en tout cas vraiment pasteur Mutuashi eza vraiment ya koyina makasi na plateau azobimisa bavérité nyonso oyo nyonso ezalaki kati na ye azobimisa yango vraiment ezosanga esengo makasi na plateau nayebeki place bino bozali bozobuka na ndenge osakana te pasteur Mutuashi bandeko balanzi balingi bayeba eloko nini esala yo koma pasteur radicalement effectivement faya azwanga bien réaction yo bantebele balingaka bayeba eloko nini esalanga nazo koma pasteur j'étais appelé Zamba lobi te papa mon fils mboko zokani na kokoso bazo beta na kokoso oya bango na kokoso zwa makambo na maboko nda apesenga mission apesenga ministère ntilelo yo pe na zondondwa ndenge pe kotaka nga na mpia kale na jembeli na ngasi siko na ministère o bapesi wana obimisi pe bana nga na za wenge
Moni wengre. Premièrement, le ministère n'a rien recyclage. Simplifier la parole et puis recycler le peuple de Dieu. C'est ça ma ministère. Donc, kubimisa bana fo bangemba nano. Uye wenga le lolo yo zombala moko micro te. Faut zo entend. Ngana kembi na magambo yo. Na beti bambunda na ba église na sali magamba ndenga na ndenge. Lelo yo ngayo yo pe na comme pasteur. Na lia pe ba ngolo. Ulie ngolo pe na église boye pasteur a bengisi séminaire. Bantu baye ba chema bonza yo te ya kejoro ngoboye. Na soka na ngolo. Oh, vous avez rongé le colon, nous avons rongé le colon, nous avons remba. Tina lendi le loyo ngape na zondondwa. Encore pasteur na wa sala ki obongo. Donc yo pe zo sala ba oh yo zana ba obongo. Ya rayi sala pesa ngona rayi sala. Na pesa na rayi sala. Mais au pasteur ko pesa ya kai sala na kai sala te. Yo ko te yo yebi bible. O tala ba rancha ni zanga ya. En tout cas, vraiment, pasteur Moutou a changé bon, ma biso est dégâts. Abi ya kaisala, zong sa ya kaisala. Tellement yépé, ba laisse ba ngulu. Yépa zong ils appellent revanche. Nzambe! Parel tifo nde makambu, parel tifo nde ba charge. Nzambe na ko kate ba charge. Pasteur Moutou a chito lingi ko to yeba na ba ndeko bazo landa bana posa ba yeba. Yo na pasteur o alite ya kanda. Bowele lani. Ngani? Te ya kanda. Papolo bambata boela ni nae. Oh, est-ce dans ce pays il y a un pasteur au nord de l'Italie il y a Randa. Azalia papola ça la ba jeté hein. Malheureusement je ne suis pas informé de ces noms là. Yebi na yokana ngombo ngote. Pasteur. T. Na liste ba pasteur azati T. Sori ya bankolumba mais ya ba pasteur T. Faut pas comparer les gens. Azali te pasteur Moutou a chié penda papola ka bambata lo banga no peta ka pa bambata na ndingo sangate sko na ebate yo na ebo wele la nini bopotana ka nini tandis que boza bino nyonso basala nzambe yo musala nzambe yepe musala nzambe siko bozo wele la nini ngani pasteur ngani je ne sais pas moi le nom là que tu viens de dire lité ya kanda takani chose ya Randa je ne sais pas là où il vient. Mais c'est un petit voyou. Oh, il y a d'autres un peuple de Dieu. Où on ne se manque pas de Dieu, yaya. Tout bang en Zambé. Tu peux faire tout. Mais il ne faut pas blaguer avec Dieu. Chacha. Il ne faut pas blaguer avec Dieu. La Bible nous dit la colère de l'homme n'accomplit pas la justice. C'est pas moi qui le dis. Comment voulez-vous que non? J'aime plus les réalités en Randawan. Vous en foulez. Mutuna ngablo ya sala ngo bien zote zo binate ye lo enyenga na ko répondre mais l'idée ya randa te mais yo za pasteur nzem ni ozo yemba wana bonga za nzemba nene mais nzem woni za nzemba pasteur te ata yo mo pasteur wemba nzemba wana te pasteur mutu to zo ngana no bato ata yo mo vraiment est-ce fingi nzambe sala ngo bien zote ye binate lo enyenga ils en a profondeur ils avaient dans soyo ngana proposer ko to ba pape bansango bakoma kopina ngo na basultani na bango wani kuvanda Nzambe pasteur bakanja nzambe lola naloba nini tala kaka yo pasteur Moutou a chozo boma biso na ndinga ko sarana te alobi ete yazobina lokolo ezobina nzoto ezobina te en tout cas na ebité tant que yaza pasteur akoki vraiment ko sala makambo ya bongo te pasteur Moutou a chozo vraiment ko sala makambo ya bongo te ba danse wana ezo mériter na yo te yo zo mériter ba danse moko ba alléluia alléluia yo zo mériter bloa bongo. Quand l'esprit de Dieu invite à moi, je danse comme David. Ça là on revient. L'esprit de Dieu. En tout cas vraiment pasteur Moutou a china habité na ba musicien chrétien ba musicien ni oyo lingaka mingi o pendo kopera na bango bien bo beta penza. Musicien ya yemba nzembo yo nganye yo nganye takani nanyo yo. Nzembo yo nganye na kusala nini mbona nzoto na ngana sele ko sala mpe na lembi na lenga ka yefo nane mus nganye yo nanye nzembo yo nganye nene mari ngana ko gamu ante ni nyo mrelo ye ko mboye nana li musu yo nganye nanye
Seigneur, toi tu connais mon âme pour toi mon Dieu. Nani mususu? Ngani Jesus. Ulembite. Oh, kaka nani Jesus, nani Jesus. Naza montus. Te po baze belé. Hein, baze belé. Ngani uyo ngani. Oya yemba mionto, khatisa mionto ya. Ezirisa misala ya satana na mbuka na yebe Jesus. Yenge sko bosola na e bien, bobeta na e bien. Là, il y a eu dernièrement, tu sais pas la qui. Makufa. Oh, à revoir. Parce que mutu ashelonga na ka. O mwa tindo zoloba na fandi kimia na otala yo boy. Mozo tanga ba komba bato na bakufa. Aga. Mais banzemba ngozo beta fort. Banzemba zo beta, mais bango mo vraiment bakolo banzembo wana basaka susu te bakufa ko pasta. Basimba loin. Te basimba loin te zaka liwa. Bongo ba kufa nzemba. Ngana ibika ke baza vivant. Oh, ba kufa. Soko wana lobo sepelanga na bango, banzemu na bango yo bolela ngo fort bazate bakufa. Soko ba o baza en vie boy. Baza na makila na mai bazo tamba bazo lo baloko ngana o boy. Banani. Na yebi na ngate ngana dinonga banzembo wana. Banzembo wana si banzembo. Kaka banzembo na yemelo ya bantu wana. Lokola bankufa saka musique kufi nango. Mais artiste ata kufi. Mais musique ne ko kufa te. Siko ngana zolo baba oyo baza vraiment boye pasteur mutuash ba o totikali na bango oyo. Tanga ta kombo na bango ba obosola na bango biolinga pe musique na bango lofango fort. Kasi yango na bete la kiyos. Sala ngo bien, nzote zo benate. Na oya bete lo ya. Loko wana na profondeur. En tout cas vraiment bana poto ozomona pasteur mutu ashimakambo azoluka na ebite makambo azoluka o na ebite soko asisa onde nini botala pasteur mutu ashi bien omoni bangambo oyo azoluka bakokanga ye poso bakangi ye esala bino motema pasteur mpo bacharge oyo eza ya ye moko faya nga bakangela nga lelekambo nini eske nafenge montao eske nalobi lolilisimu okolilisimu nalobi mabe o nga nafenge muntu te utuni nga bakombo ya bayembi natangeli yo bayembo yo nga nandi makasi soko po utuni ya bapasteur nakutangela yo ya bapasteur siko ya bapasteur oyo bokopera na bango bien bosola na bango bien bobengana na telefone bokutanaka na baréunion na baconférence kopere na bon terme mais kubengana te nga naza na wenge bango bafetiringi nalingaka bafetiringi te kasi bapasteur nini oyo wana olinga ayedi na bala nanani papa Olangi. Nani? Mama Olangi. Nani? Ale moloto. Mais que bakombo tanga bato bakufa de pasteur. Oh. Bango ba kufa. Boy ebite mama Olangi akufa na papa Olangi. Ana yebite. Adina bala pa kufa ebite. Adina bala renda. Oh. Kuyo ebite. Bongo sikantenda. Kasa kufa te. Ah, seke makambo nzamba ngokomnda ngokokoso. Toteka na biso. Et comme quoi ça ndeni pasta, yo sotanga bakomba bato bakufa pona ni. Baza banto yo bakonvekanga. Ah. Baza na parole. Neti cardinal Malula, parole. Cardinal Echao, parole. Et bon voici l'homme. Hein? Voici l'homme. Ah. Ngani? Voici l'homme. Pasteur voici l'homme à Aseka. Ah. Yo za munta polémique. Uzo tendanga na liwa. Kasi pas ça va na parole à solo. Oh. Nanga nakutanga nanga te paldo. En tout cas vraiment to komba ko chiter vraiment na émission na biso pasteur mutu a chateau boma na ndenga ko sangate donc na ebite panzi na nga na ete na buto fois par la ba vix po na zoka a nyo zo nga pasi na seki mingi vraiment po to comme na suka émission na biso pasteur na ko za pasteur na mbi pasteur na plateau na ngai hein na ko pesa pe mateya o lo ba pe moi quelques versets bibliques o expliquer pe bana na nzambe ba o bazolanda biso. Ngani toi ça veut dire la voix bonne faya tu dis quoi on a comprendre que tu kaka o me diriger ya ko la nini boni boyoko moni nga mateya na pas le long moi vite fait pas le long moi vite fait pasteur on ni nango parole parole on est na papier vous en avez na bible té
te Bible na sembi sa évangéliste. Oh, yo pasteur sa Bible sim c'est évangéliste, on m'a papier mnene bon. Papa fait Monisco. Ne jugez point afin que vous ne soyez pas jugés. Quand tu parles de la Monisco, là je vois mais j'ai fait Sony Mbombo. Hein? Rocher Yangololo, Folo Busonga. Uli Muteba Tendai, Mukalenga Yayo Yangwan. Ige Mupasi Tonton Zara, Yayo Yangwan. Na côté ya peuple de Dieu, il y a confiance. Bien aimé, mais là il y a confiance, c'est ça les choses n'a pas douté. Bantu bazo douté. Prêche la Bible. Dans Luc chapitre 12 verset 32. La Bible nous dit c'est quoi? Ne crains pas petit troupeau, car il a pris à votre Père de vous donner le royaume. Ne crains pas petit troupeau, car il a pris à votre Père de vous donner roi, les royaumes. Dans la Luc chapitre 12 verset 32. Et le bénin. Combien de yote? Pour ça bien c'est na tata na yoko pesa yobo orange. Gi basket. Ndondo lo yengeta. Nala po ngaba bébé. Fatou Onanga, Patricia Vendi, Élisée Tafé. Komitung sana yote. Rolili simu. Komitung sa te. Adira meya. Na bima be. Bokende ko développer ngo bina moko. Oh, pasteur nya sora ya wana. Nya sora ya wana. Na parler ngo vite fait, a rappel c'est ça la vocal. Yo munya ngo nyesa da yembi générique mo bimbanga moko to rumba. Eza vocals. Entre pasteur Mutwashi azo bomanga ndenga kosarana te na ebite na sandeni pasteur mombata mone na bible te azuka papier mo ba mulai akomi makambata bino mo lobi o azu bible asimse évangéliste. Est-ce Moïse azaka na bible akomaka na nini na papier te? C'est que pour copier Moïse. Hein? Pour copier. Oh te ngana copier Nzambe maza muntu yo Nzamba asalelaki. Manzembo zo beta wana eza nzembo bon Nzambe. En tout cas, moi je suis plutôt là pasteur Mutwashi na moto ko lala après moi da faya akomo sanga vraiment basine pona monnaie to kompa na suka émission na biso pasteur ko pesa numéro ya téléphone po bandeko baza na posa no ba ko joata na nzela singa esala bien. Toi ça redi la bo aboni na ko pesa ba coordonnées ndenga bozolenga la bantu bazotuna ngai Mutwashi mandirete église eza wapi. Mikolo yo église siège ezate ba benga na ribiso na église. Compte tenu à loyer, dans le salon Daniela, chez Élisée Tafé. Donc, nous sommes dans le côté de Yangowana. Si vous voulez Nzambe ko totaye à soutenir numéro ya contact na ngeza plus 243 89 80 58 348 plus 243 89 80 58 348. Deuxième numéro dans ngeza 1893 85 2012 2015 2020 2018 2045 deuxième siècle, troisième siècle, quatrième siècle, cinquième siècle, 10e siècle, avant Jésus, après Jésus, entretien, époque contemporaine, époque Moyen-Âge, trio d'Asoufa, Moulumba Nadanga, Nabulangando, Jekija. Charge. Pasteur, vraiment, n'a invité. Pasteur, moi, quelqu'un m'a bangé, on peut ça la bien. Aore ngai mabanga pena nalinga mabanga te ngana za ngolumba te na bwa ka bantu mabanga ba ko kanga ngo uba ko kili bang mais na ko pesa bambo te Patricia Vendi 10 na yo tisi ko ya ukomo ko bokisa ngabo enda ngani Lydia kaka Miriam 10 na yo nazo mona ngote gi basket ya to yo kana ko ya na sambela ki ya mpamba te ba sambeli yo ko beta kana dim moni boyo ko ya na uza patrons Fatou Onanga na lobaki déjà Rose Ngolo bateka yo Dav bateka yo Deborah Nawej bateka yo ni role panzo ni roleta bateka yo Faya bendanga bien Faya yebi Faya yebi Faya yebi bulo hanza mwani yebi bazo filmer na caméra zo seka yebi muta zo seka te caméra zo seka Rachel Nzanga bateka yo merci beaucoup Meldi bateka yo merci beaucoup Rolili Simo merci beaucoup. Bayebanga nyonso merci beaucoup. Mutu ashina bino yeyo naza ndondo lo yengeta. Benjamin njikale. Wayazo
njikale oh njikale ashaba penda chena ndekala njikale mshindi wakaenza bayuda umushindu mubi bangatamkalenga Yesu bangela kumyanda yabo bakamutoda makofa ni mambata mema njikale menazo regrete oyo mususu pelise saka pengwe ngani Lazare azalaka wa Lazare nzotumike arepota komi munene o nasa kanzambo wana yembe wana oyosoka nganyona banda ko yemba ngokele ngaze d'être enfant d'ange incroyable je sauvé du péché moi je glorifie après non moi je vérifie vraiment je regrette. En tout cas, vraiment, la moindre comme dans la émission, Nabiso, pasteur Moutouachi, Nayambio, ça serviteur de Dieu. Moi, prière après ça, la bien, na bandeko, bazolando go sambe, la poto comme nasuka. Prière na ngai eza boy. Tuka ngamiso. Kanzenzenze kalengila. Pipi kalengile kabwa kasanga. Kakula kalenge mwana kitolo. Mwana kitolo kafekela kapafu. Kitolo mwane kitolo yeye mwane kitolo kanzenze abiminaje kalele kitolo yeye mwane kitolo kanze shikisha En tout cas vraiment n'a besoin les prières ya pasteur Moutouachi uti ko sala bon bana poto na boze ya ko sepela makasi ngape na profiter ko pesa mbote na gu basket ala kaka yo gu basket na pesa mbote depuis Paris babi mo kondi ya 3 communes balongola 2 communes ba comme ça 3 communes babé on peut sous des saisons tara gu basket bambote belé fire basket Mirai basket na pesa bino bambote tara Paris et simba na maboko na bino basket wana isa poste no nini oh bantu c'est que bango za famille basket non ba on famille basket non na Paris na que Paris ça na maboko na bango c'est que biya ya bango oh ngi basket ngabe na za basketeur na tika ngona koma na rugby bomi ngana soki na nzango shikisha en tout cas Felipe Panzu depuis Luanda na robosa note tara Felipe Panzu na ebika katala yo sala biso bolamuko Istel Makuku triple porte-monnaie Clarisse tala yo bambote be na robosa note na ebete ngana bino to komona na mbalasima bye pasteur tote pasteur nini nzote komi ya mikolo to boni baujana Basta iba ujana ndeba hapo